Toza kozwa Constant Mutamba, président de la dynamique progressiste révolutionnaire, dit pro en sigle, plateforme de l'opposition républicaine. Au moins akati suki te ti lelo. Ah, akokata akati suki te. Atangela bino nanu ba information du jour et puis on va prendre euh, constat. Sango ozoyamba constat. Mais qui vous avait dit qu'on va pas recevoir constat? Ngala bino tosignaki mokanda ou vous parlez du cahier de charge dont vous ne maîtrisez pas. On va le recevoir, il est déjà là, il va parler. Ah yo simbi mobali. Na moi lokwa funa tika bitumbu eza ya mibali na mibali. Nga pe naluka mwasi na comme ça to s'affronter entre basi okoka. Na okoka ngo. Natika bino mibali na mibali nga sikoyo naluka mwasi no. Totelema na mwasi na okoka. mpo mobali ya jeune garçon obunda vie na ye bobandi kodestabilize ngai ti na suka bolingi na perdre nyonso nakopermettre bino te chef wana mesesegen permission eza te mobali lokola yoyo mobali ofandi mpe ozoloba makambo mobali lokola yo bimiselanga mwasi na ke respect abimiselaki nga aloba e eh, oyo oza mwasi zala bimiselo mwasi yo mpe mobali lokola oboyeleli okepa mobali bimiselanga mwasi na yo kasi oke elakisa ndako olakisi motuka bimisa mpe mwasi mpo nga na ye na mobali na ngai na internet mokili moma bayeba tokende siko mwasi contre mwasi mobali contre mobali yelanga siko mwasi na obimisa na bana na obimisa mwasi na mwa lokwa fo obimisa mwasi na na mwa lokwa siko fo obimisa mwasi no ngai nakenda mwasi na oyo okenda mobali na mwa lokwa fo kiebongo Zwa courage loba na ngai clair, kutana na ngai loba na ngai nayoka yo. Totala ndenge okosuka, okopola na kasho, kutana na ngai loba. Lobaka biloko na réseaux sociaux ozolobaka. Zwa nde courage kutana na ngai loba. Ça sera une grande fête. Ezaka marche à santé, eza santé ya bosolo, basangoku basangani siko basangoku Nzambe apambola. Oyo soki otali taille po bana basi ya modèle ya bongo na société toza na bango. Nous sommes un pays béni. Baoyo soki otali boye mwana mwasi azotambola yo moko otali obi awa géomètre alekaka awa. Donc oyo nako bato ya urbanisme habitat bato batayaki nzoto oyo. Oyoki esengo mpo na nini? Un travail chef d'œuvre bazali bana basi ya chef d'œuvre. Otali ye boye olobi oyo Nzambe na ngai, oyo adoration. Otali niveau ya bassin mbula ekobeta obatami wana obi jete ici baoluka mon cher opoli te obi jete ici bazali basangisa eloko te baza kaka bio tokosala marche na bango tokosala marche na bana mibali oyo mpo na sante ya nzoto ah, bosolo jour wana ekozala mabe basi ya bio mibali ya bio ba naturel mibali ya choko te mobali ya choko koya te mobali naturel wana solo eloko te apart solo ya parfum basi pe bato basangisa te toboyi pondo ya madesu trop de mélange sikoyo tokutana na nzela mpo na anniversaire ya bosolo tozotambola marche de tiktok youtube twitter bia ba réseaux sociaux mosusu tosalela yango ya malamu mpo na kovéhicule message tovendre baidée tovanda ba tovendre ba théorie ya bien to influencer bato positivement pour que le pays change dans un domaine précis ou dans un domaine donné mais toya kokosa bato te toya koescroke bato te na tiktok toya kovendre ba illusion te toye kokosa bato na tiktok la plupart je sais il y a des hommes ba camarades et des femmes oyo bamisusu baza mpenza namonaka basœur mosusu baza wana basalaka misala na bango tout comme des hommes basalaka misala na bango oyo bayaka na bêtise te ils viennent que pour leur travail coup de chapeau na bango soki baponi tiktok moyen ya sur ya kovendre bathéorie ya kovendre bathèse na bango bakoteka biloko na bango je suis tout à fait d'accord mais totika nde escroquerie totika makiona eloko nini naobenga makiona yo oza tiktokeuse oza tiktokeuse lokola omonaki yango mosala oza tiktokeuse tamie. Mais tu te réveilles un matin, napesaki bino théorie na bango. Oke na Dubai, na Marina. Ofuti billet na yo awa, le mosusu babengisaki yo. Ovoyageaki na motu moko ake po asala misala butu. Okei kuna mission de service. Après avoir kokota na boulangerie, bafuti yo ba indemnité de sortie. Ba offrir yo peut-être kaka nuit moko na Marina. Osali 43 video na butu moko. Heure moko olati peignoir, heure moko change bilamba, heure moko ozoyoka musique, heure moko ozomela ti, kaka na butu moko. Ofilme 43 video. Jour elandi, olongo, ozongi na dera kote bozovanda, bozovanda na baninga ensemble, bovandi lokola na maki, bofuta 25 $ na hotel, bokabolaka bino nyonso chambre moko na toilette, mutu na mutu na mbetu na ye. Et puis à la fin, obandi kotindika bavideo wana par jour, 40 jours. Lokola osalaka 40 jours na Dubai, ozalaka na vie ya modelo. Ozokosa banani? Mpo ozonyokola bandeko no mosusu basi, bazokanisa lokola ke yo oza na niveau moko, okomi koinfluencer bango. Bamisusu bakoki te, bake koteka banzoto, basimbi bakisi, bake kosala n'importe quoi. Eza escroquerie. Toyebi ce que vous faites. Oke na Dubai ou oke na Chine ou bien awa na Kisasa, olokoti mwa mobali na yo moko. D'abord yo moko moto olingi ye, ye alingaki yo te, yo nde olingi ye, yo nde osali ye bavance. Yo tiktokese, oke kozwa fungafunga ya Dubai. Fungafunga, fungafunga ezali bana kwata, bafungafunga, babenga bango na Dubai bafungafunga. Obi ozwi chaire na yo awa na nzela, obi ozwi kopera na moko maître, ozwi, olobi te ye ndako, yo nde moto olingi ye, mais oyebisi ye na okomisa moto monene. Ngai na tiktokese na bana obengo na TV homme d'affaires, okomi obenge homme d'affaires, asaka mosani, c'est un chômeur, il fait quoi? Ozobomisa mwana mobali ya bato, aza chômeur, ti ozobenge homme d'affaires. Batuni yo mwana mobali wana asalaka nini? Même na famille batuni yo te mwana mobali wana aza courage. Ministère ya bacourage ezalaka. Bozovendre baillusion na bato, botika kokosa bato. Osala effort, ozolata bilamba, ozofilme, omoni ke naa na bassin, omibendi libumu na yo nde eza wana, eza deja na bajane mare misise esi ekoti, géographie ezali, mais olati ceinture, omifini, omifioni, omihendimini mpo olakisa bato koza na taille, mais yo moko oyebi ke eza makiona. Ozokosa bato. Baningano bakoki ta okende kotia ceinture, aza moto apemba, akoya kokufa pamba. Ozotambolaka na gaine, obendi, mais yo moko oyebi ke eloko eza te, bajane mare eza etondi awa. Opakoli fond de teint, elongi wana eza ya yo te. Otie filtre, osali biloko ebele, otie antirouille. Soki bakuti yo na 5 heures, moto akokanisa obeli monkeypox. Botika lokuta, bose contenter na oyo boza nango. Je sais que eza Nzambe apambolaka ndenge apamboli biso. Soki Nzambe apesi yo, pesa yo. Soki Nzambe apesi yo, kumisa ye, c'est tout. Pourquoi bozokosa baninga na bino? Bandako na bino eyebani te. Bino bovandaka wapi? Pa na bino ezalaka wapi? Bolakisa nano bafoto ya pa na bino. Boyaka na premier mola kokangaka bafoto awa, eske eza pa na bino? Eza pa na bino? Natunaki bino lobi, mutu oyo oyo asaleli yo nyonso, asombi elamba, apesi plante, ye nde moto asombi na basaka na statut, otiaka foto na ye te. Ozotia ya Benzema na Vinicius to ya Mbappe, bakuza na bino, ozala na bango na relation, bango nde bato asombaki na hotel, bokabolaka bino nyonso chambre moko na toilette, mutu na mutu na mbetu na ye. Et puis à la fin, obandi kotindika bavideo wana par jour, 40 jours. Lokola osalaka 40 jours na Dubai, ozalaka na vie ya modelo. Ozokosa banani? Mpo ozonyokola bandeko no mosusu basi, bazokanisa lokola ke yo oza na niveau moko, okomi koinfluencer bango. Bamisusu bakoki te, bake koteka banzoto, basimbi bakisi, bake kosala n'importe quoi. Eza escroquerie. Toyebi ce que vous faites. Oke na Dubai ou oke na Chine ou bien awa na Kisasa, olokoti mwa mobali na yo moko. D'abord yo moko moto olingi ye, ye alingaki yo te, yo nde olingi ye, yo nde osali ye bavance. Yo tiktokese, oke kozwa fungafunga ya Dubai. Fungafunga, fungafunga ezali bana kwata, bafungafunga, babenga bango na Dubai bafungafunga. Obi ozwi chaire na yo awa na nzela, obi ozwi kopera na moko maître, ozwi, olobi te ye ndako, yo nde moto olingi ye, mais oyebisi ye na okomisa moto monene. Ngai na tiktokese na bana obengo na TV homme d'affaires, okomi obenge homme d'affaires, asaka mosani, c'est un chômeur, il fait quoi? Ozobomisa mwana mobali ya bato, aza chômeur, ti ozobenge homme d'affaires. Batuni yo mwana mobali wana asalaka nini? Même na famille batuni yo te mwana mobali wana aza courage. Ministère ya bacourage ezalaka. Bozovendre baillusion na bato, botika kokosa bato. Osala effort, ozolata bilamba, ozofilme, omoni ke naa na bassin, omibendi. Libumu na yo nde eza wana, eza deja na ba j'en marre, misise esi ekoti, geographie ezali, mais olati ceinture, omifini, omifioni, omihendimini mpo olakisa bato koza na taille, mais yo moko oyebi ke eza makiona, ozokosa bato. Baninga no bakoki ta okende kotia ceinture, aza moto apema akoya kokufafama, ozotambolaka na gaine obendi, mais yo moko oyebi ke eloko eza te, ba j'en ai marre esi etondi awa. Opakoli fond de te, elongi wana eza ya yo te. Otie filtre, osali biloko ebele, otie anti-rouille. Soki bakuti yo na 5 heures, moto akokanisa obeli monkeypox. Botika lokuta. Bo se contenter na oyo boza na yango. Je sais que eza Nzambe apambolaka ndenge apamboli biso. Soki Nzambe apesi yo, pesa yo. Soki Nzambe apesi yo, kumisa ye, c'est tout. Pourquoi bozokosa baninga na bino? Bandako na bino eyebani te, bino bovandaka wapi? Pa na bino ezalaka wapi? Bolakisa nano bafoto ya pa na bino. Boyaka na premier mola kokangaka bafoto awa. Est-ce que eza pa na bino? Eza pa na bino? Natunaki bino lobi, mutu oyo oyo asaleli yo nyonso, asombi elamba, apesi plante, ye nde moto asombi na basaka na statut, no otiaka foto na ye te. Ozotia ya Benzema na Vinicius to ya Mbappe, bakuza na bino, ozala na bango na relation, bango nde bato basombaki. Ye afanda na Dubai te, baterme na biso ya Dubai ye azomaîtrise yango te. Yango namoni nalansaki message ya paix, c'est-à-dire ya koexpliquer détail ya baterme ya fungafunga, et puis ya koexpliquer ba nani bana kwata. Ye alobelaki bana kwata, mpe na expliquaki no Congolais moko tatelemaka na liboso ya magasin mpo abengaka bato boya kosomba, ezalaka plus baétranger. Azalaki message moko ya pe ya kolakisa ye kino kote ya communauté congolaise, bamisala wana mibale wana Congolais moko tasala yango, mais eza mosala bato bazosala yango mpe eza normal, il faut batravailler. Mais biso Bacongolais tofanda na Dubai tosalaka yango te. Ezalaki na sens wana. Donc mpo na ngai, message nakoki kopesa papa Sango, ayebi ere azala na Dubai, azalaka toujours na babroka. Donc ayebaki moto oyo tu atambwisaki awa, ere bazalaka na ye, ata place bakendaka, ye moto afutaka bafacture. Mais motu wana vike aza na ye, aza broka. Aza broka. Donc broka oyo abengi fungafunga, donc c'est que moto wana mpe aza fungafunga, sinon badire na so tovi tokende na logique wana. Donc Sango efa ayeba yango bongo, au moins ke ere ayaka Dubai azalaka ye moko ti baséjour na ye ti akozonga. Ata moto azwelaka ye taxi en ligne mpo baya kozwa ye na hotel, ayeba déjà ke moto wana aza broka, aza donc guide. Kata yango broka, mais fungafunga nde donc aza nde fungafunga te. Voilà, fungafunga eza roi toloba na Congo, ni toloba na Congo mona pusu, eza na mwa valeur wana. Je crois que c'est à ce niveau là nde elezaki Bacongolais ya Dubai kotraiter bango de fungafunga. Donc je pense que ezalaki lapsus selon yo, amaîtrisaki makambo azoloba te. Mais si on reste dans ces mêmes registres, je pense que oyebani na Sango. Sango soko aye akomaka mpe pa Mama Chimène, avisitaka Mama Chimène. Et puis tout à l'heure on constate, malheureusement on constate sur terrain, lelo Dubaï eza divisé en deux. Tozomona bapro mais c'est Israël Mutombo na Dubaï, et puis bato baza contre intervention na ye ndenge atetaki babroka bafungafunga. Lelo Dubaï eza divisé en deux. Nalingi naloba merci na Nzambe na motema na ngai mobimba, na bomoto na ngai nyonso, Yesu, mpe na makasi na ngai nyonso. Nzambe, okolimbisa masumu nyonso, okotondisa bomoi na ngai na esengo. Nakozongisa lisusu na nani matoki kopelese epai na yo. Libumu na yo nde eza wana, eza deja na ba j'en ai marre, misise esi ekoti, géographie ezali, mais olati ceinture, omifini, omifioni, omihendi nini mpo olakisa bato koza na taille, mais yo moko oyebi ke eza makiona, ozokosa bato. Natangi mpe Maria Ntumba, aza parmi bainfluenceuse ya makasi ya mboka na biso. Namonaka mwana wana azoteka baplante na ye, je l'ai jamais vu, mais boyela ngai na bosolo wana, nalingi namona Maria oyo ayebi place Maria Ntumba azalaka yawa. Mais boyela ngai na bosolo wana, nalingi namona Maria oyo ayebi place Maria Ntumba azalaka yawa. Naza na mwa baconseil, mwa baorientation nalingi napesa ye lokola tata episkopo ya yambo mpo napesa ye mwa baconseil. Maria, problème nini mikolo ozotika biso kimia te? Yoki su papa moko aza mandefu lokola la chèvre. La chèvre de Mesesege. Oh. Oh, Maria, asali nini yango esu? Aye lisusu ba tiktokese. Ba tiktokese nyonso nazomona bazotambola bazaka ba tiktokese. Noki yango bino mpenza. Tiktokese nyonso. Oh, ba tiktokese yango basali su nini? Bazaka na bilamba sika faux de te bana yango ya sika esi batelisi elongi bavandi na place ya bien. Ba photo ya bandako na bino emonanaka te. C'est ça. Maria, lobanga ambassadeur ya sesaki yo naza wana komisa message epa patron na ngai Christian Bosembe. Problème eza nini? Ah, bazo manquer ba tiktokese respect, ba manquer ba influenceuse respect. Place tata no na mama no babota yo emonanaka te. Ah ah, basango oza maloba mabe, mpo nyonso oloba bongo. Tozwi ba information ke na bandako ya batata na bino boza meme na problème ya ba rideau. Yo bilobaloba na monoko eteya yo te. Ba tiktokese ebele. Bolakisa nano bandako ya batata na bamama baboti bino tomona nano. Yo moni ndako no toyebi place eza. Toyebi ndako ya bafamille na toyebi ndako ya bamwasi na yo. Nalobi bandeko na ngai bozolala DV loterie tokokata kala mingi te préenregistrement boleka na baagence de voyage na biso boleka bobeta préenregistrement na bino bandeko boza libanda bozotuna ngai mingi sela magie biso tokobeta ndenge nini nayebisi bino bien numero yango oyo botikela biso message na whatsapp tokotindela bino baformulaire tokoyebisa bino ndenge nini bokobeta mpo na bino eza nango kaka na 10 dollars mpo na bandeko baza na kati ya kinshasa baadresse na biso yango na tie na affiche bolekana na baadresse na biso bobeta c'est juste à 5 dollars mpo na bino bato boza na kinshasa. Alors bowelisa ngonga parce que dans quelques semaines tozokata préenregistrement eza mpona États-Unis d'Amérique eza nango jeu hasard tomeka nzoto on ne sait jamais place nini esimba. Bonne chance na biso nyonso to bandeko na ngai. Agence de voyage Eric Travel, c'est la magie.